Talelaka yo Yesu, nayebi okosaka te. Natalelaka yo Yesu, nayebi okosaka te. Bilaka na yo Yesu ekokisamaka yaya. Bilaka na yo Yesu ekokisamaka yaya. Yaya eh, yaya eh, yaya eh, yaya eh. Natalelaka yo Yesu, nayebi okosaka te. Talelaka yo Yesu, nayebi okosaka te. Bilaka na yo Shilo ekokisamaka yaya. Bilaka na yo Yesu ekokisamaka yaya. Yaya eh, yaya eh, yaya eh, yaya eh. Bisika ozwami Emmanuel, kolela ezalaka te. Bisika ozwami Emmanuel, bobola eza. Soulia! Dis! Soulia! C'est quoi ça? Dis! Yo, okoma kotela nga garçon ya voyou awa na kati ya ndako. Hein? Dis, c'est quoi ça? Soulia! Olingi kokufa lokola mama nani akufaki? Bayebi babetana lisolo te? Soulia nga nazomona moke nalingi okola bien. Okezola nga garçon wana akati coiffe aza na libandi atie mopasula awa azolata coupe awa. C'est quoi ça, Soulia? C'est quoi? Ozolandele nini? Aza na avenir te, Soulia. Akosakana na yo kapa atiki yo. Hein? Otalaka te, ozotala te, Soulia. Mpo na nini boye? Naloba ndenge nini mpo yoka? Hein? Garçon wana aza na avenir te. Nabandi koyebisa biso banda kala. Banda aya awa à part bonjour. Eloko moko te nayokaka ata mwa français moko te à part bonjour. Aza na avenir te. Soulia nazosala boye te mpo na koese yo. Non. Nazolinga avenir no ezala canalise. Obala bapesa nga valeur, nalata costume. Soulia nga nabokoli yo, nakosa charge na yo lokola neti olingi kolanda garçon wana, nga moko nakosa charge na yo. C'est quoi ça? Hein? Balobaka na mutu ndenge nini? Nazoloba yo ndenge tu ozoyoka te. Hein? Boni mutu makasi boye. Oyebi ntina mama nakufaka? Oyebi? Oyebi ntina mama nakufaka? Soki ozoyoka te Sulia, nakolakisa yo, nakolakisa yo. Nasi nayebisi yo deja. Ti, ah, emokomani. Ouais bien. Eh. Te aza kati. Ya mulunge na ozo mpepe. Tupake, tupaki yaka. Yaka. Namoni namoni yo oke tofuta nyongo na nga futa nyongo na nga tongo boye ebokoseni na liputo temi na balabala yaya boniko basali notice otema na balabala ke avotema na balabala kolata liputa te olinga revese bulo na nga boye. Nga osenga niongo na ngai. Ah, kosala boye te. Tala tuna nga mpo nazwa lar mobo pa joli osaka mwasi ya Joël Kimwaki, mama na Joëli Kimwaki, nayebi so tuna nga nini, ayebisi nga zala calme. Moni yo, yo bandaka kaka bongo jour wana kaka yo moko oyebisi nga o nazela Samira Mbambi abenga yo ti yo te epesanga ngai topadi yaya odi bien solola pesa ta avance odi bien yo ozalaka mosuni ya kitoko na kati ya lipaka ozala tezi eloko te yoka na zela napesi yo sikoyo na obi tala so napesi yo montre na soir na oyo ofele na ndenge eh, mais bo montre oyo mona eh, oza babiloko mpena ya iget iget kabengele mwasi ya dede dede mukenzi na allemagne ye moto mpenza apesanga bongo abinanga bongisi ngai tupak esalinga kano. Nga naolela bona ifo nazonga tokopesa mbona wana zongisa. Non, kutu nasali eloko te deja oavanse deja. Ye moko tupaki epesa biso. Tala. Yaka azaka ah nasi ya mwa moko moko na chiki moko ndam ndam kandi na tende na beba ko. Tide tide pardon hein lelo pena nga na banda moto ya liboso mpona avima na yo yebi. Za calme. Ah. Ya boni. Dis, Nani, Diva. Papa. C'est comment avec tes études là? Ça va. Ça marche très bien. C'est vrai? Jour wana namoni basyllabus na yo éparpillé na salon. Ka bongo. Mama, oyo nazala na ordre makasi. Ezosi yanga mu namonaki. Namonaki ntango bakopanza basyllabus na nga mpe nayebisaki ayebisaki keno anda oluka soki bapapier duplicateur na ye. Yo okende oluka nini na basyllabus na ye? Nakanisaki yanga verifie. Ntango omoni ngai banotala yango eloko nini ya mobe omoni nazwaki wana. Ebongo nalobi kozwaki eloko. Nga nayebaka te so ozwa tata na bino. Mais azwa ngai, fala azwa nani? Ye, ya kopanza. Mama, balobaka tel père, tel fils, tel mère, tel fille. Nga nazwa mama na Nga ordre. papa. Ok. Ya diva landa yo. Lobaka na funda yo sikoyo. Mpona lobaka yo olanda papa. Lobaka na funda yo. Ndenge ozwa tata, yango koma kotelemisa ba jeune fille na ko. Ozwa tata na yo. Ngai kindumba. Te, nalobi eloko te papa. Ah, mais c'est Mais nalobi ce ke que tu dis. mwana yo mosala koma kosala yango wana. C'est ce Sikoyo que azwa tu yo. dis. Hein? Soki totali na famille na yo, toke na bomama, toke mpenza na bomama. Ton soki cousin na yo Samson Samagua a combien d'enfants? Aboti na basi boni? Eh papa. Ba vérité ba. Ah oui. Ndeko na nga mosusu Blandine Osudu aza na bana boni? Non, Abota na Blandine, ordre. non, Blandine Eh, Osudi. Même Abigail Matundu aza na ordre. Oui. Na parler na makambo ya Blandine te, Ah, Abigail yo keka na te. mwa mbali. Nalobi na Samson Samagura. Aza na bana boni? Samson na bana boni? Nabota boni bana 6 na ba mama 6. Mais biso tozaka Yo mibale. kota yango ndenge ni yo mbakisa ba moko 12. Oyebi ata te. Mokonzi mosusu nayoka papa aza kosolola 12 ba 12, 12. Tala, Non, non, non. C'est comme eza boye. Elle a Un cousin, Samson Samako. Aka na poto. Non, ndeko. Aboti bana 6 na mama 6. Mosusu nakobeto mbata okoyeba. Pardon mama. Nakozipo mpenza ya solosolo. Landaka makambo ya famille na biso. Pardon. Siko osiliki nini? Olobi tel père tel fille. Tel père tel fils. Papa ngai alobiki akoma kotelemisa bana basi. Ngai senga bao bana comparer noko na ye. Samson akozala lokola ye. Oye se akola ti. Asakola yango naza na basi ebele. Papa. Sikoyo olingi olatisa yango ngai? Nalatisi yo te, ye moto aluki yango. Yo océan. Moso mokolo akokutana ba jeune fille wana omonde na mosala. Yo mpe longwa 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 songi songi. Te mbongo makala mama. Tala kota kende makala eza na kati ti. Nini oluka? Patron, nalingaki nasenga yo po Posa. Nakobima na 12 heures mama alingaka te na déplacer. Obima okeye wapi? Na midi. Nakokoma kaka na victoire. Ye pe akomi boss. Ye pe patron. Chez qui? Pause. Hélène Mvuezolo eh, na Cédric Mvuezolo bazalaka na Paris. Bayebisaki nga batindeli nga bakoli mo oui mais eza koyiba te koli yango eza ya fufu to ya masanga. Hey! Kende ga, kende. Papa Sila, na poto batindaka bakola fufu te, bakola ya masango te. Batindaka bilamba babiloko ebele kaka batindayango bagage. C'est bon, va-t'en, va-t'en. Papa, oyebi ke papa Sila azala très important na ndako oyo. Buzoba nende komodeka. Oh, akoli. Yafa akota na masolo na biso. Soki moto akoli yo akoli akoma buzoba non. Omoni ndenge toza boye, ntango oza na domestique to oza na bonne, faut kozwa ye lokola famille na yo mpo akoka kozala makanisi mabe te epai na yo. Ok? Yango omoni ndenge eza na papa oyo. Ok, s'il te plaît. Bon, namoni tokotaki lisolo awa ya tel père tel fils epesi mwa kakanda. Chérie, Oui, oui, oui. bana na ngai, ngai j'ai souffert dans ma vie hein, pour lelo nazala boye. Eza na moto moko asalisa nga sans pour autant un jour akanisa ke nakoki kozongisela ye soki nini. Il s'appelait Champion Nzuba Robert Pumbulu Fwala. Komba moto moko nyonso. Komba moto moko. 4, 5 komba. Champion, c'était un champion 5. Parce qu'il était sportif. Donc Nzuba, Nzuba Robert Pumbulu Fwala. Hey, 4 hein. Azali kofanda na Lyon. Vous savez que ce monsieur aidanga makasi. Et hier, je me suis rencontré na mwana na ye ya mwasi. Elle s'appelle Soulia. Mwana wana ya mwasi aza état oyo namoni ye, nabenga yango souffrance to nabenga yango pauvreté. Nakoki kondima te ke mwana ya mutu lokola Robert Pumbulu Fwala Nzuba akoma bongo. Pasi esalaki ngai na motema. Na invitaki bango baya, azalaki accompagné na garçon moko nde baya awa lelo na 10 heures. Je sais pas. Garçon mobali na ye to mutu kaka ndeko to nini? Bon, elle n'est pas mariée mais je sais pas. Bon, nakomona miso pomoni moto soki aza na likambo na moto miso eyebanaka kaka. Donc j'ai compris que il y a quelque chose mais en tout cas aosouffrir. Eh Bombes, est-ce que ozomona moi normal? Est-ce que eloko osalaki ezalaka? Donc obengani Sulia, et puis banda obengani mwana olandi ye na machette, soki mpe sentiment ya miso ya bato, ti sikoyo mwana azongi te. Karine, sentiment miso ya bato te. Karine, wana aza nièce na ngai. So natiki ye na voyou wana, voyou ako compliquer vie na ye. Mais sikoyo alali wapi? Alali wapi sikoyo? Akomi déjà grande fille, il faut ayeba nini akoki kosala mpo na vie na ye. Mais soki yo oyebi kaza grande fille, okosala makambo osala te. Opesa eza na sens te koloba non non. Awa eza epa na nga. Sikoyo alali wapi? Karine, ici chez moi. Sikoyo kasi alali wapi? Yo olingi omemisa nga ngambu? Namemisa Mpo ngambu. bamona nga mwasi mabe, Bon, pourquoi azoyoka bato bakasa nga lokola nga nabengani Sulia awa na kati ya Ah, je ndako. vois, je Non. comprends maintenant. Ah, je comprends Non, maintenant. okoki Donc, kosala mutu makasi nyonso. Sulia aza nango, Non, non, eza ou non. dépend na yo. Chérie, okomprendre nga te. C'est quoi ça? Okosala nyonso, mais okobengana Sulia. Mais non, Karine, nazoyebisa Sulia ndenge tu ozo comprendre te. Mais aza grande fille, yo comprends moko pas? oti koloba. Mais non, non, Malembe, non. malembe, ba conseil ndenge toloba kaka akoyoka. Yo ozomema ngo na brutalité, ezalaka bongo te. Aza mwana mwasi. Soki toboti comportement na amema pa bana oyo tokobota. Non, aoyoka kaka. Eloko nyonso ezalaka malembe, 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 ti aoyoka. Sikoyo neti obengani ye na ndako. Karine, tu Nani fatigué, akoyeba ke yo Julia, tobengani ye na tu ndako? fatigué. Fatigué ya nini? Nani akoyeba yo moto obengani ye? Olingi obimisa nga mwasi mabe na famille na bino? Nani? Bakasa lokola nga nazotinda yo? Ngai moko. Bakoyeba te yo moto obengani ye, bakokasa lokola mwasi na yo moto atindi yo obengana ye. Yo ozomona sikoyo, me ngai naomona mosika, naomona lobi. Na miniti esiko mwana alali wapi? Soki eloko mabe ezwi ye na mboko, esebeba kuluna ekoma. Mais je m'en fous. Je m'en fous. Ngai nde ozomemisa nga ngambo, ozoyeba teke ngambo wana ezolata ngai. Oh. Tala Karine, zwaka ta soki bondo ofanda, napesi bino ta mingi. Garçon aza voyou, ozomona bacoiffe na ye te, ozomona biyema na ye te, ozomona comportement na ye na kati ya motu te. Yo ntango banda kolinga banda ya ndeni pa biso. Mpo nazalaki nango te. Obosani grand frère na nga abeta yo, obosani? Ah. Asimba na nzoto mpona anda mono voyou. Abanda komona komona mutu boye, présence ya mutu ndenge olata yango nde telakisiki aza bongo. Non, nga nalata culotte, mais garçon na nga namonaka Awa, pantalon. Namonaka tuke wana. Pas chez moi, Karine. Namonaka sérieux. Pas chez moi. Kolanda elateli wana te. Ok. Aza sérieux. Nasi na ye monsieur déjà. Eh, Akende. eh, eh, pardon, ezalaka mpe boye te. Je m'en fous. Boye mpenza ezala nango boye te. Je m'en fous de lui. Arrête de parler. Diva, qu'est-ce que tu veux? Hein? Tu es une fille. Lelo monde ya lelo eza modernisé. Hein? Mwasi mpe akokoma chef de l'État, mwasi akokoma premier ministre. Et puis, depuis osali kikamaderi na yo na Nono Love, ba Diams, makambo nyonso to ebebi. Makambo nyonso ebebi. Elle est responsable. Elle a une fille qui s'appelle Nofraël. Aza na makambo na ye oyo ye azosala. Et yo okomi ko jalouser oyo ye azosala, olingi okokana na ye. Yango ozokima classe. Papa, mela mai ya pio, mela. Opema. Hein? Chérie. Aza na Donc, posa nazoyebisa yo. Nono Love it. Mais oui. Amimoni responsable, oyebi teke Nono si akola, aza déjà responsable, aleki yo. Yo na osali eloko moko te na vie. Et puis azofanda na France. Non, yo afanda na France, afanda awa te. Yo na Congo. Biloko nyonso tu ya kotinda yo, il faut gérer yango. Hein? Akoki koluka moto, akoluka moto te na famille na ye. Kasi yo moto akobebisa ye te, parce que ntango azomona déjà na géraka déjà, nasala boye, nazongisa boye, mpo na ye naza déjà ya kokoka kobenga nga mama te. Oboki nafingama mpo na yo, eh. Eh, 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 eh. Na basyllabus na yo, yo komono nani? N'est-ce pas Diva Pika? Mais comment tu écris Nono Love Badiams? Ata balingaka moto Papa, yango. eza Ça veut dire quoi? Komana eza nango juste kaka mpo nakoma kaka, mais professeur kuna bayebi ke no Diva Pika. Ba professeur baza ko se plaindre. Même le recteur se plaint. Diva okomi kokende cours na likukuma. Soki Et c'est chaque jour. Nalukela Tala monoko. problème. C'est chaque jour. Tu quittes ici à la maison. On peut c'est 15 $ ya, à ça nango, je sais pas quoi, chaque jour. En plus soki ezangi ekomelanga problème. Donc soki kana na retard ata ya 5 minutes, ekomi problème. Bongo papa na biso pesanga mbongo, mbongo ya tata na yo meta ndenge ozosala. Diva. Nalingi te ozwa lokolo ya famille ya mama na yo. Hey, papa. Ça, je te te ya dis. mwana oyo makila na yo ya famille na biso te. Nga moko natikala kokima classe te. Eh, nga nakima Bandeko classe. na nga, banoko na nga, bapapa na tole, bango nyonso bakima classe te. Bongo nga nakima classe, papa? Recteur S'il wana te plaît. solandeli S'il te azolukelanga plaît. baproblème, papa. Maintenant, je te demande, yo, tozalaka nga na yo na Kalina, tozoya. Tomoni mwana ya mama leki na yo, Prince Jamal Mukunda. Prince. Tomonaka akima classe te. Eh, Yo tombokaka na ye te. Eh. Tozongaka neti na école te. Eh, akima mbala moko boya Eh, mais mbala moko na akima te. Mwana akomi kolo Eh, ekole. lokolo wana ya Prince Jamal Mukuna. Yango yazolanda. Mwana nde akomi kolo ekole. Oyo eza lokolo ya bamukuna. Papa, nga naza élève te. Eh, kanga, kanga. Nono Love azoso na famille na mpo ye moto abebisi ye. Mais ntango Nono Love azobebisa ye, yo ozalaki wapi? Bongo yo papa ozalaki wapi? Papa nde azala responsable na ndako, papa nde adirigeaka, akonzaka. Mwana azosengo permission nake makambo ya Nono Love, yo mpo ndimi siko lelo ebebi ngai. Abebisi Eh, nani, mama? Nono Love. Tala monoko na yo. Di, Eh. Tu vas, hein? Hein? Dis, hein? C'est quoi? C'est ça? Hein? Toi? Hein? Vraiment? Tu veux parler? Hein? Tu veux discuter? Dis, tiens. Oh. Bana Ça vraiment. Nyonso kaka bino mpe mosusu. Ah. Nalobi, sola na mwana na yo bien. Sola na mwana na yo. Lelo akomi mwana na nga. Sola na mwana na yo bien. Akomi ya ngai. Soki abongisi akomi ya yo ma fille, ta fille. Wana omobetele tolo. Mama problème eza te. Tosolola na ye. Yo, je peux te Hey! Ça va, continue. Hmm? Omonaka omonaka océan te. Ton frère océan, très intelligent. Mokolo moko te akokima classe. Océan mpe asenga nzela poto ti. Océan nde mwa malamu. Tel père, tel fils. Zoba na buzoba. Sa mbongo esila ti. Oh. Yo koleli bango bato bongo kaka te. Sama. Bazela ata moninga. Kati mokoko nyonso. Yo moto obanda yango. Omoni. Sans comment la tikala encore na soni mai. Nalembi. Nalembi na ngai. Mama mambo esila. Lotela awa. Oye na église. Banka nso bandoki. Te pas prophète ezali konde. Loba te. Eza sacerdoce. Kuna nde na okende soki te ekomi to bio bato ya leta. Bakomi na ba réfugié. Il faut tokoto. Kuna kote ya ekeko wana commune. Balembi biso. Bwende. Na nzela boyebisa nga na moni. Eh, oliaka mpe na nzela yo bapekisaka oyoka te. Nayebisa yo te. Bogi, oyo ogangela na camarade no. Yo bapekisaka oyoka te. Tasio mosusu nga mona obeta na nzela trop c'est trop. Nayebisa yango, tika bafanti ko. Tala mpe niveau, ambala niveau na yo te. Esuli yebisaka bongo. Oyebi nga bien nde nazalaka. Jo mosusu nakobeta yo. Otala ngai. Yango nano alipana. Nabundaka te. Eh. Loba na monoko osimba lipa. Suli obokela mai. Obokela mai mpo na yeyo. Mukala. Wana foya ya foya bango ambala niveau na te. Jo mosusu nakobeta yo nga moko. Tika biloba loba. Esa mama ki porte. Oseka nga na masana. Oseka. Zela nanga ebenga na oncle na bango. Foya ya mo boye. Baya baka su boye te. Baya baka su boye te. Yoka so abala o boye. Abala o boye. Na balipa na banzela zela. Osaka na ngai. Bogi buzoba te. Eh. Buzoba te na oyebisa. Suli ya zela. Oyebi nga be bien na ala. Zala yebisa na oncle. Mukala eh. Tane soni ebuki ye makolo. Kitoko te. Kitoko te. Elembi. Nalobi boye tozela. Akebenga. Okoya fasha mama Alice. Eh, papa lopango yango eza boye oyo nyonso tu lopango na ngai mobali akufa atikela ngai bolisase ya bana lisese ya bandako ndako na ngai eza kitoko eza kalote plafoni namoni mama eza bien mama eza bien toilette mpe yango wana eza douche pierre okoti osi mpe yo oza mobali ya koumela tata oza na face mbongo soki nani ekoki te opesi ngai ah, te mama nazopesa yo nyonso ah. Nazopesa yo nyonso nasepeli na ndako na ngai nayeba kaka toza combien de locataire na lupango papa pote oyo pote oyo pote oyo oyo kuna mpe baza na cote mosusu mpo ah. nasala lopango na ngai lokola bapavalier jere pavalier nakabola koto eza koto babengaka yango ngombe ah. eh, yo oyi kote ya ngombe te kuna eza kitabu kote wana eza kingabwa te lupango eza propre mama en tout cas nandimi nayebi te ngai tokosala yo ah, na nauti kobala vraiment kala mingi te osali mariage kala te ouais olekaki na moment ya ndenge ezalaka copinage fiançailles eh. sikoyo na tobala ye suzi ah, na tobala mwa mwasi obali ava mobali abaya mobali ava mpo nayebisi yo naza na banzenge neke oyo eza lopango ya bamongo nga naza mama epela mongo mpena ya manaka di na basakusu hmm, banzenge ndeke eh, banzenge neke te bana oyo bazokola sika nano bayebi mibali te oh, na lopango eh, na lopango oyo bana na ngai nde malamu omona bango mpo nalingi te ntango oya ozwa tube mata sibe bango mpe bazawa kaka ah, nabanaka na bango te ngai moko natekisaka loto natekaka gene oh, eh, naza mama mobuso eh, oyo sibe ah, eh, sibe benga nano benga nano tendresse ye mwana liboso te mwana liboso eza tendresse blandine bonjour. Ye tendresse. Te oyo Blandi. Blandi, bonjour papa na biso. Bonjour. Bonjour. Ça va? Moi c'est Tendresse et toi? Ah, bonjour. Moi c'est Tendresse et toi? Ah, nga Batista. Naza locataire azolinga akota awa na akota na ye awa. Mais eloko moko nde asa abali oyo nyonso bana na ngai baza bandenge te. Boyanga te ko mama mpo nazwi. Te tokoboya yo te, yaka kaka tovanda. Obota? Te, non, naboti te. Onabota nde awa? Bon. Obota dawa, pas de souci. Allez à la maison. Te mama oyo oza na mposa koyeba mwasi na ye, yo oyeba nde ye toto toto nde ye moto ekofutela awa. Nga mwana azonso na ndoko naobima na nga nakena na nini na agence yudulu yiba okaki nake ezwa mbongo te, nake ezwa mbongo kuma papa tatindeli nga. Kumuna te. Kuma papa mama naya naya te. Bekende te. Tendresse, bana na ngai nayebi so tobandaka lokola bakamarade. Tata akufa, atikela ngai bango mikenge moko, nabokoli bango kaka na mbongo ya ngene abokena nani. Mama, nga namoni natiki yo comme ça, na change mbongo, napesa yo avance wana ti. Te, eza mbongo ya ndako mama, fo tosala mokanda. Comme ça nazwa ngo na tosala mikanda malamu. Eza na dollar, ngai nazwaka na dollar. Nakokaki mama, nyonso naofuta na dollar. Merci. Merci mama. Bon, oyebisa mwasi na yo ozwi ndako ya kitoko mpe banzengeneke bazali. En tout cas merci, botika malamu. Mais soke na bien awa eza ngombe. Ah, mama malili. Bino mpena bolingo otika kaka toto akenda boye, zela bazopesa bino, bokumana te, bokumana te. Ezanga mokolo. Foza batie poids, foza batie poids au niveau na grimace ya wana, okondima te ve nabangi ndenge makala na ngai nabete. Kolobete. Ekamusinga sulu yokale ngai, sulu yokale ngai nabeza mpo na intérêt na sulu yokale ngai. C'est pas possible, hein, petit. Omoni nani, garçon mo atelemi awa te. Ve foza bakimi, foza bakimi siko nabangi mpe prison makala te fe na fente boye apesinga na bango, natali ye kaka awa, naokele mawa te, naokele nde mawa te fe. Nazwa ye kaka, nazwa ye kolia suki na ti te, nazwa ye kaka fe, nazwa ye. Mais nazokama. Boye bazali boye, alaleli ye kutu boye. Nazole Claude Montana Nyogo alingi te, nasala nini? Nzambe na ngai, Claudi okokanga ye te, okanga baliki na makasi te. Ve ngai nauti so na bakope na ngai oyo nasali ya intérêt yango wana. Toke boye, toke boye, toke boye. Oui. Ah, Ninel, yo mpenza kotuna tai na ngai. Naza kaka ndenge otikaki ngai, tai wana ngai yo oyebi. Échange te. Eh. Babi baza bien. Ah, yaka bana na ye te. Mwana eseli ya mpakama nde ah, akaba te, ye pakaba te. Banda na ki. Ok, ça va. Non, rappelons, chérie. Ça va, bébé. Nini olembi boye? Bebe, naluki suli ya partout, natamboli makasi mpo naluka ye, oyoki namoni ye te, nayebi te soki aza wapi. Naleki epa tata mwasi kuna na banda, peut-être akozala kuna, oyebi ke aza te. Donc naleki Matete, vertige, oyebi ke na lunette naza ye nango ekwenga na transport. Donc nayebi te suli akozala wapi. Chéri, est ce que ozoloba mambo solo? Mais nazoyebi biso vérité, natamboli banda 7 heures. Ti sikoyo nde naozonga ba. Po pa camarade nana na bandal Sylvia Ntumba. Nakendaki bandal naleki kuna namoni Sylvia kutu na coin. Eh. Azosala ba petit marché na ba na alimentation na bango wana. Natuni ye ayebisi nga atikala ata komona Sulia te. Nzambe na ngai. Siko Sulia akozala wapi? Ah. Chérie, où eza ngambo? Eh papa. Nayebi te, nayeba te. Donc nazomona kaka que non. Na expliquer grand frère na ngai Ndondo Lipwati aza na États-Unis, namoni mpe esala eloko moko te. Nga mona luka ye to nasala ndenge nini, napesa communiqué, natuna na commune to nasala nini. Mama pesa nga na idée na nayebi te vraiment. Idée nini nga na opesa yo chérie? Nga idée na nga ezalaka da nayebisa ko kogangela mwana te kobengana mwana te. Soki oyokaki nga papa, nde nyonso ekomi boye te. Mais voyou wana atika mwana na ngai atika ye. Siko na minute oyo aza wapi? Na minute oyo towana na likambo ya luka Sulia aza wapi? Towana na likambo ya voyou wana te na minute oyo siko aza wapi? Sulia aza wapi? Sulia aza wapi? Donc baluka ya Sulia wapi? Ah. Nayebi te. Kanda ngo mpe soki elenge ya ndenge nini? Kala, ah, ngai so nakanisi amour scolaire à l'école amour scolaire amour ya bana Mais tu n'as pas changé, hein? Tu as gardé ta beauté et surtout taille na yo, non? Tala makambo ezalaka bongo yo moko mpe okoli te. Eh, nakoli me nga mpe na garde taille. Ah oui, eh, mais na garde mpe taille na nga. O biso moto atali yo boye ayeba te niveau nini oza. Amonaka neti ba. Bana lisolo nde ni kotoki. Non, kote nakendaki. Eh... Po ozokima boye nini yango? Obosani. Toza na ndako. Ah. On est des Africains. Hmm. Kote nakendaki, j'ai mené une vie très dure. Ouais. J'ai souffert na ndenge moko. Tu sais, à l'époque, je n'avais même pas de coordonnées à Batutu en Afrique. Et je me demandais, na omona yo wapi? Nasali effort, nasali effort. Nzambe asungi ba Facebook eye jour namonaki yo na bio. Oyebi nga jour okomela nga bi eh, mwa mobali aloti nga to nini nzambe na ngai. Obi posto nga moko naosepela nazosote na ndako bazotuna nga oh, yo ozosote ndenge nini nga bi te esengo eleki ngai. Nzungu nyonso ezalaka na mofinuku na ngwanga ye. Je me suis retrouvé na bi oh tout ce temps perdu je m'imaginais na bi est-ce que nako retrouver lisusu. Après combien d'années Dieu est bon, Dieu est bon. Kitsa na motema. Kitsa na motema. Mm. Mm. Hey. soki naza na yo apeti ekimaka nyonso ezamona suposa non franchement oui. et toi qu'est-ce que tu es devenu euh, makambo ebele ebele oui mais okay. Nasala maman bo ah, tosolaka ata na Non non, nga naza pas de secret pour toi. Tout ce que je te dis, nyonso nayebisaki wana, c'est ça ma vie. C'est ce que je suis. Nga tosola très bien flat. Ouais. Na osepa na accompagner yo place tozovanda namoni yango mais koyamba bato mosusu te. Oh, toi aussi, kaka ba famille bato nini nga naza. Non non non, naboyi na question naza te omona kaka moto moko aye na 2 heures du matin. Naboyi. Tu n'as pas changé. Allez, allez, non, non, non. Ça, c'est. Oui, bien que Zoua, na eza ya kala, na changer nde. Je suis fier de toi. Mais eza pasi. otiki fille moko na afrique oye oretrouve ye mpe ndenge otikelaki ye non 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 okokutana na moto mosusu aza belle de visage kitoko na elongi na ye makambo mabe or malamu ozala na, na, na lucifer oyo oyebi makambo na ye ke angelo moko oyebi te ah! préfère être avec ngai yo bien ah, non, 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 non. Nzambe merci franchement franchement eh ni faso ba mama oh bake bien bake kuna na matadi mozola kutu be tobula tour ti kuna na matadi baye ba nyonso kuna ba nyonso mais mwana yango sala baka bwemba mesa bokila mufuemaka ah tangi me fuema me nke mutu na ke ken ah nke to me ba foti kwela benge mu bosi sala mutu me buta nke kwela dia ver nke kwela nande esi kanga nke baka bwemba sinon me sauce avec cuisine la nke kwaku bika mais mama il faut nge bufa nge mona ba mama beka nkanda moko tala ba moyen sosa moyen. Vebe ke kwenda matadi. A rien beke kwenda kwenda. Kula kwenda tu ata 2 3 jours. 3 jours. Ni mona wewe tu. Ba yo sange. Bia te mbasa samko bika nge. Merci. Ça va. Ah ngebe dia ngebe changer peu. Hein. Ngebe. Pas mon biki la ngebe. Ah ah ça c'est bien. Pla imbote. Hmm. Non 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 non. Ah. Oh. Just Pas déjà ça. Ah, ok. Ah, ya mifwana wa. Depuis mukwiza kuno na oye Kinshasa bato balingi ambiance komela eza na king non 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 merci non sucre mingi na nzoto. Toke na biso Therese ya olokola. Ok. Moi eza makasi nakoka ngo te kasi bamoni nga ata na linete montre bazozwa eh, nabimi naotika na camarade na ngai quelque part nazotika camarade tu dis quoi? Quelque part. Te nga di te nga kombo na nga papa sila c'est mingi mpe babengaka nga sila wana bakataka na mokuse. Ah, c'est gentil papa. Te gentil te sila. Okay. Mami ebele mokolo akufa nzambe akosepela akozwa ata 25 bana babebe. Oyo namoni na ndako ya solo aya bakutana ata na patron nzambe namoni vraiment na ndako babandaki kobanga ngai bazalaki na intimidation na ngai ndenge abandi kosimba mama na lukete ah. Ah. Okende. Nakomi nanga deja okende. Nozela osisa bape. Nga asolola te. Nga nasala ba voice na ngai pa ba jogo na ngai Junior Kasotuka, Gaël Omwele, Hervé ya Nzambe, Chancel Mbemba, Mbokani, wana bato na ngai wana donc euh, voilà quoi. Hmm? Mais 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 yo lobaka ke bayaka te année prochaine baoya baoya. Eh baya sepelisa biso. Omona mpenza Kasotuka Gaël Omwele na Hervé ya Nzambe mpenza na terrain omona bango année prochaine. Baya kosepelisa biso esala biso bien makasi toza na besoin ba pro. Ah, mais yo osalaka na ville okozwa tata oleki na zando osombeli nga bakupe nga na bakupe te na ntongo nalamuka na pantalon naza na kupe te. Papa lelo mpe nakokoma ville yango mwa retard mpo naokende nano agence kozwa biloko oyo Flore Gabana atindaki. Ah. So nazwi temps. Enfin eye. Olelaki lelaki nalelaki likolo motema likolo awumisaki yango oyo eza bato ya agence nde enfin eye vraiment ozalaki na kimia te papa oyebi so batindeli yo biloko nde tata ozalaki na kimia te nalekeli bato ya agence nagangeli bango na ya kogangela Oh. Ti enfin eye. Ndenge kala sans surprise. Bon. Allez. Bonne journée. Ça va. Ah. Allez. Bonne journée. Merci. Eh, maman. Oui. Eh, Laetitia Mbuya abengaki ti. Abengi. Eh, éclairage à Londres. Alobi na peso mbote ya trop abosani yo te. Eh, mais akotinda biloko moko il faut otekela ye. Abi azosala surprise yoka ngai nayebisi yo. Ah, yo eboyo obombela ngai. Eh. Yebisa ya tiela ngaka mo eloko. Eza eh, abi na ngai abi ya mode. Ngai Laetitia Mbuyi mikolo. Laetitia Mbuyi. Na Londres babenga nga éclairage à Londres. Wana c'est que pep. Pep, pembe. Pep. Bonne journée chérie. Merci. Talele na olandele na lelo. Ake. Ake. Totika porte boye mpo bandeko no bayeba te. Baremarquer ngai yo mobimba. Na chambre. Modero yo nde oza makasi. Yo tokikomi. Deux, deux, yo tokoma trois. Kota kasi. Mosusu wapi o? Sina ye mpena so na palin boye pasi ona nango mpe na ndima ve ngai moko namoni sulia, namoni sulia. Omoni sulia? Naofile nzela nzela, namoni sulia oyo lipa pamba. Mais falo ya na ye. Pasi moyo epesi ngai ve nyonso ezaka yo oyebi bien ke mama bona papa bona akufa, mama ne ba père ne badaya donc faut tia ata na CV oyo bakani nango ya ndeni nango mpena pasi moyo esali ngai ta olie mpena lipa nzela nzela nzela, naolandele kaka, naolandele kaka, naolandele kaka. Yo efali oya na ye, yo ozofile ndenge nini? Aza mwana oyo bando oyebi ke ayebi yo très bien, oyebisi ye ke non, vie bomba azoluka yo. Esanga na souci ve, mais faut tia yango na motu ya mosali na Nzambe. Yo moto obokoli sulia ti akoli bongo, bakanda misu ya buzoba kolinga yango te. Donc siko ngai na ndolandele na ndolandele, ata nakangaki ye bona mabo sentiment na ye mosusu, ye mo alingaki akei na ye. Eza likambo ya sentiment te. Yo oza petit na nga, ngai na oluke mikolo ebele, oyebi yango très bien. Omoni ye, otiki ye, c'est pas ça, bogi formation ngo sikoyo. Donc yo na olinga su pembeni na nga te. Yo moko tosali d'ailleurs erreur monene deja, obengani. Non, nga lokola nasali erreur, alors yo mpe faut appliquer. Nde osali nga remarque, esalinga bien. Tuko so namoni nakokanga ye mpo nakoka ye mpe koya na ye ana palais, yo okaze nga lisusu nasuka nde. Omonaki wapi? Namoni nga na banzela kaka, banzela kaka, nga mpe nalobeta na baparcours, naolandela landela, namoni eyaki kota kuna gonzi, naolandela landela landela kaka boye bien, lipa mpe nako ya pamba. Oza numero na ngai, efale mapele nga mona ngai nakozwa. Ide ezala esu te, ide oyo ezala esu te. Donc ti nga nazo se tracasser boye, tozalaka na yo, donc ide wana ezala esu te. Yo ide no ezalaka tokepa nani, omeli olie, après. Nga nayebi ke yo benganaki ete. Bon, nabengana ye mpe naboya ye, tozalaka ozwa conscience ke fa azonga na ndako. C'est pas normal, bogi oyebi kosepesinga te. Zela nakokotanga ata makambo ya klasi te, naza na besoin. Sali bato mwa kimia bato. Matiti wana nalungulaki ndenge olobaki na ntongo. Bana wana ya salite te, balikani te, yango wana ivandi kaka bongo. Mais patron, mama abimaki. Abimi? Eh, mama abimi. Oh, abimi kala. Eh, mama abimi mwa kala. Patron, tika mama akokobomisa motu na tension, eh. Bon? Vérité. Oh. Eh, mama bombanaka basala ye pas deux personnes, likolo moto mosusu asali, na se moto mosusu asali. Patron, na remarke yango kaka lelo, eh, Nzambe. Mama abimi awa, patron, mama abimi awa alati eh, pantalon na bango moko boye, omoni awa awa koto ni ah, mama aza na espace, eh, patron. Alati pantalon. Nga na mitali na bia nga mbala liboso namonaka yango na maputa, lelo namoni yango na pantalon. Bon, patron motu amonaka yango ntango mosusu ye ndenge Nzambe atinda motu abota milino na mokili. Patron, nga soko naza na mwasi lokola mama, ndenge okendaka mosala boye, verité na boyebi biso na kokende mosala, nga na kosenga mise en pied na mosala, nalobi non. Ok, nzela non, j'arrive, j'arrive. Danger pi ah, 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 ah. Mbala liboso banda tata na mama babota ngai namona Nzambe asala bato ya ndenge na ndenge, Nzambe asala bato ya ndenge na ndenge vraiment. Papa, oza na mwasi, fo yeba kobatela ye. Mama abimi na balabala, papa, embuscade. Voisin oyo alingi abimisa motuka ye boye kaka ndenge mama aza kokende, mama aza kokende, aza kokende mpo na ngai. Nakoki kokanga motema te, patron, tika na mifunde. Nakoki kokanga motema te, nabimi ti libanda, nalandela kaka vide face ya mama. Mama aza kodenda, voisin oyo abimisi motuka Mercedes na ye wana 190, alingi atala mama boye, bapeti bawande kobeta bala, landi bapeti kiasimba okokufa mpona mwasi ya moninga. Mama baluki, adunguli nga mbala moko, naye kozonga na place na ngai, navandi, me bato babimisi ye, eza bakamalandi wana ye. Numero ezoleka te. Numero eza koleka te wana, seke baza kosala vie. Kasi benga, tala, benga kamaradi na ye, kamaradi na ye wana, Mamwilu la mama ye, moto awutaki Paris, ayawa, babandi nani liboso na ndako kumela. Nga na bandi koretenir, est ce que elateli wana ya mama alateli bongo mpo alangwe to mpo na nini ileki? Alors oui, oh, Léonka, Léonka Mukuna, Madame la Paix. Boni mama. Ouais. Ozana Jamal, Prince Jamal Mukuna. Vraiment, bolingo na bino kitoko, c'est bon. Mais tuna ye mama alati ndenge nini, lukula baza na mama aexplike yo ndenge mama alatili. Dis, tu es avec Gloria Mambo. Je l'aime. Ma belle. Mama alati ndenge nini? Oui, la mère de mes enfants. Pantalon moko boye mondele asalaki yango, akokisi yango te, esukili quelque part ya ndambo nango, mosusu etikali na masini. Non, parce que nauti mosala na ye, balobi abimaki. Moi je croyais qu'abimi na yo. Ça va, merci. Elamba alati likolo, papa, tozalaka na yo awa, tala vérité, tala ngai naza papa ya raisonneur, nasambeli le catholique. Tala elamba mama alati likolo, abimi nango awa, yo ozalaka awa nanu nango na place, nayebi te, mbala mosusu eza ya sika na pantalon mondele asali pantalon, ndambo etikali na mashine. Mama ake kosomba kaka pantalon wana, alata kaka pantalon oyo, ndambo etikali na mashine. Patron, fotala mama na vie de face ya mama, otali mama kutu na vie de face. Ngai nazalaki awa, mama aza koleka, nazotalaka mama, nazotalaka mama, nazotalaka fanda, tuna ye mama buke wapi, nabosani kotuna ye, abimi, nalandi, nabimi libala e patron, nabimi. Oui, allo, allo, Jalem, Jalem. Namoni événement wana. Oui, allo, tu es où? Chez maman. Mais comment téléphone nous na bengi bengi eza fermé, hein? Ezalaki complètement éteint. Ah, oui. Bon, tu le salues de ma part, hein? Ok. Ah. Mais vraiment, tala kaka obimi oyo elaki ngai te, na ye oza te, bon. Hein? Nazala motema likolo te, pourquoi? Ok, je t'attends. Ça va. Kanga porte na bien. Okozela kaka mama. Kanga mbanga na oyo. Kanga porte. Ah, merci. Ok? Ah, merci papa. Kozwaka nga likula mwa mwana moko boye ya moke na ndako oyo, responsable ya tata likula nga boye, kokobona nga ekanga porte mademe, fo ogangi na ngai. Avant chérie. Ah, ok. Opesi nga susu apeti. Tiens comme ça. Non, je vais pas changer quand même. Nakutani nakutani na mon amour. Mais la femme selon la pensée de Dieu. Allez. Attends. Ah, je suis un peu pressé, là, mais au fond. La table est prête. La table est prête. Ok. Amuse-toi, hein, faites comme chez vous. Oui, José. Je vous dis, est-ce que na famille Mbwaki, makambo boye ekoki kozala? Même mwasi ya Freddy Mbwaki akoki kosala yango te. Hein, mon frère? C'est depuis 15 heures que nazongaki na ndako, GLM aza te. Je l'ai appelé, alobi aza epa ba maman, ba parents na ye. Et maintenant, il est 22 heures passées. Donc, jusque-là, nana komi te. José Mbwaki, non, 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 ne dis pas ça. Mwasi akoki kobima bongo te, José Mbwaki. Hein? Mbaki Mbwaki. Ah, vraiment, je ne sais pas, je ne sais pas. C'est pas normal. C'est pas normal, mon petit frère. Hein? Tokoli na terrain mefe yo yebi. Hein? Papa, papa, papa na biso. Qu'est-ce qu'ils n'ont pas fait pour nous? Yo kutu ser na na balaka soki nguta Carly Bond, n'est-ce pas? Hein? Ah. Ah, vraiment. Lipesa Freddy Mbwaki mbote mingi. Freddy Mbwaki Konda. Ah, c'est mon pote. Hein? Donc je suis à la maison. Donc euh, je n'ai pas mangé. José nalie te. Nakolia ndenge nini mwasi moto aservaka nga aza te. Hein? D'accord. Merci. Hmm. Ah, Dilish Tsona, il faut l'appeler. Hein? Je ne sais pas, ça c'est quel genre de femme? La pointe. Hein? sikoyo oyepa na ngai eh, ozokende presse presse je ne sais pas te et pourquoi ozokende presse boye? Eza te 22 heures. Mais tu peux passer la nuit ici, tu es chez moi, qu'est-ce que ça va faire? Je l'aime. Nga akobeta porte ya butu makasi te, c'est pas bien. Non, ce n'est pas bien na boye te, nayebi que ce n'est pas bien, mais oza na ngai, oza pa moto mosusu te. Hein? Pourquoi oza pressé pressé? Abi toki otika ngai. Ah, soki okende kasi kende yo moko. Boye te? Hein? Tu es chez moi, et on tozo s'amuser, tomonani, c'est comme ça na esengo te alors. Osepeli te? Nyonso ozalaki na mobele, osepeli te, de folaka nalala mpo osepela. Oh. Hein? Sikoyo ozowelela nini? Nga nakei. Yaka na. Naobengo te. Yuma, tu veux quoi? Hein? La manière dont tu te comportes là, ezolekela ngai. Hmm? Non. Naza nanga très bien, mais problème ezaka air. Air epusani. Air lokola epusani, yo olala awa, lobi na ntongo nakende kotika. Non, non, c'est pas bien pour moi. J'ai envie de savourer, j'ai envie de, j'ai envie de toi, je l'aime. Pourquoi tu me fais ça? Nalobaki te ke na olala libanda. Ozo comprendre nga te ndenge nini? Mais comment tu veux qu'un na comprendre? Toi, tu n'arrives pas à me comprendre. Et ça aussi de me comprendre, non, je l'aime. Tu es une grande fille. Oh. Ah, attends, babengi ngai. Ti kuna nazolobaki naza pa mama. Est-ce que ah naza pa mama? Hein, Rabi? Comprendre nga ko. Nani abengaki? Bato kaka fai napesa moto mo mbongo na ye. Ti nabi kuna aza pa mama po atomboka te. Naa na mbongo ne na ndako fo nakepesa ye. D'accord. Tokende na tiko ti na ndako. Non, non. Otika nga libanda. Ah bon? Ah, toke okanga babutu. Ozwi telefone. Hmm? Tokei. Ah, yo change na yo te komo ogangela nga susu. Non, soki nalingi yo, c'est pas dit okomisa nga zoba na yo mpo nalingi yo zela. Ah, vraiment. Et toi, tu viens d'où? Hein? Je l'aime. À cette heure-ci. Je l'aime. Mais je te pose la question, dis-moi, réponds-moi. Olobo, c'est pas maman Zoya. Ce n'est pas possible. Et tu sens l'odeur de l'alcool. Depuis que je masanga ndako. Ne me touche pas. Dis, c'est quoi ça? Hein? Na kitoko, hein? Naka kitoko, hein? Na pembe. Naza pembe, hein? Ah. Dis, mwasi ya pembe liboso eza yo? Dilis Nsolo aza mwasi ya pembe te? Hein? Ye na mobali, afai na mobali na ye, mobali aza na couleur na nga. Hein? Et ils ont deux enfants comme moi, là-bas en France, na Lyon. Hein? Pourquoi? Donc yo sikoyo mwasi kitoko, mwasi ya pembe, tu peux sortir comme tu veux, c'est ça? Et Dilis Nsona, abimaka lokola yo? Hein? Tu dois me dire d'où tu viens. Et cette tenue vraiment. Donc nzoto na ngai mobimba, dessin ya nzoto na ngai mobimba, ozui o exposé yango en cours de route. C'est ça? Ah, ma foi aimée, vraiment, qu'est-ce qui m'arrive? Ce n'est pas normal. Hein? Go, Gloria! Mambu, Gloria! Ah. Mambu! Ah, on se dérange en fait. Moi te déranger? Moi? Moi je te dérange, c'est ça? Hein? Alors, odeur ya masanga et même le parfum. Parfum yotier. Je ne te connais pas la odeur oyo. Ah. Parfum maman. Parfum maman. Voilà. Parfum maman. C'est bon. C'est bon. Demain, moi je viendrai à 1h du matin. Ça va. Tu crois que je suis content? Nzoto na ngai expose yango ndenge wana na nzela. Émancipation de la femme. Oh. Émancipation de la femme. Ezali kofungola basi nyonso banzela, ezali kopesa lokumu na bamama na biso sanzelo, ezali kofungola basi nyonso banzela, ezali kopesa lokumu nde na bamama. Tozwi ya biso sanse o, bopesa biso kilo na nzoto. Tozwi ya biso sanse o, ezali kopesa lokumu nde na bamama. Tozwi ya biso sanse o, bopesa ngai kilo na nzoto. Tozwi ya biso sanse o, bopesa biso respect. Na album oyo nazoluka mabanga de pierre na studio nabwaka mpo na balocataire oyo azala na mbongo amonaka te azala na mbongo oye tosololi nabwaki yo libanga epela saki opesi nga ata 200 dollar mpo ezala na problème ya libongo nabwaki yo eh. nazokota studio epela saki ezala mwa ezali na nzembo na ngai moko. Olobi? Mai. Boma ebele boye lokola mbilika kopo. So natyeli yo moke oyo otyeli nga mai moke ondire ozosomba batye ebele sikoyo ekomi susu oyo mbilika. Nasi nayebisaka oyo na kopo oyo te, oyokaka te mbala boni? Eh! Me kopo oyo obroselaka yango yo moko moto oya na kopo wana te, eske kopo na ngam nasomba? Eh, pardon Batista, to atango na boba. Album nazoyemba ya zo na yebiso ezoya nakoyemba mama lutere mabanga mbongo. Oyemba yango mpona olukela o ya shida. Siba siba pene ya solo wana. Alonso yango nanga bwaki yango wana. Mama e allonge wana abwaki yango, allonge wa pembe nango baboto nanga. Alonge na pembe yango tu mibale yango wana kuna babwaki yango kuna. Oyo abwaki alonge akende kolokota yango na liso bobima na ndako ke. Eza okapi yango wana babwaki yango kuna. Alonge bokobwaka yango mpona nini? Eloko nini bokobwaka? Alonge eza wana kuna nyonso alonge tu mibale Ok, oyo abwaki yango nalingi na ngai makambo te. Alonge oyo apembe alonge mibale oyo apembe eza. Sikoyo nanga abimisaki yango shada yo. Boniko. Kokenda kobwaka eloko bosomaka. Ekatani mpe eza ekatani mpenza mpo asinga mibale ekatani bokoza bokotumba ndako oyo. Ezalaka shada moto abwaki yango. Yango yango na poubelle awa oyo nini? Se yo nyonso obwakaki yango ndenge ngai aleki namoni yango te. Bonjour, Tom Baptiste. Bonjour. Bonjour, Tom Baptiste. Bonjour. Ça va? Ah, ça va. Bozoluka longe ya ndenge oyo pembe oyo. Voilà, eza pembe. Oh, mais oh, eza bien, ezosala? Eh, esala. Otia nini wana suki no? Non, eutaka Brésil, hein, epa Patricia Kinkani. Sikoyo bozalaka na besoin kaka ya baluka mosusu toka wana. Soki olingi mpe koluka mosusu. Bon, nazobima soki na ye naluka mo mwa longe mosusu. C'est bon, hein? Merci. Ouais, c'est bon. Oh. Une fois. Ah, c'est bon. Omoni yango Opesi moko pwani, pesa bango nyonso. Te, pesa bango nyonso pwani, opesi kaka moko, okokisi te. Ah, Suzy. Okokisi te, kokisa kopesa bango mbongo nsima nde okota ato atongo. Yo fale oluka kimia loko oyebi to atongo te. Na sone yo te, pardon, na bo bosangela nga na aire oyo, pardon, to na boyi bopesa nga. Sisi nini? Oyoki? Oh, tongo nini ozoluka nini? Kokisa. Luka kimia kwa mama. Pesa bango nyonso, opesi moko. Souci de moi, nini? Misatu. Kokisa. So okokisi te, okota. Non, c'est bon. Bazwa yo, yo wana, bafuyo tina bakokota wa te. Okokota wa te. Ozomona bato yo nde yo nde ozotanga esengo. Soki okanisi nakolinga bango? Okolinga bango te mpo babanani. Bakoyi baluka loge ya bango. Mama, baka kofutela na lopango. Okutaka bana oyo te, baza na mibali te, nde mobali nao nde bazolinga mpo apesa bango mpango. Boni boye mama, luka kimia papa, boluka kimia. Problème te mama. Ngai nawumelaka na locataire te, soki oza mabe. Mobali ya mutu apesa ye mbongo na kobatama pwani, apesa ye afininga mabele tour ya alonge, alonge kaka moko ekatana ebeba bobwaka. Yo ozolandela biso, totala alonge te, alonge te, bana batala te. Yo position baka na position oyo ngane na Ah, boso bosonga na tala bango. Baluka ya bango, baluka ya bango, baluka ya bango. Tokorumela na lopango oyo te. Mobali no aza sirie, aza mobali malamu, mobali kitoko, me yo bana wa tokobima. Eza lopango ya bamongo, eza ya baswahili te. Okobima na ye, bamosusu yo okobima ya kotika. Chérie, viens, viens, chérie. Mama koseka te, yaye kokomela ozo mosusu jeune ko mabe koviole viole bato boye vraiment. Jeune fille na mawa jado ozali na soka 3 ans nati batombole banongeli tellement wa. Poso wiki abongamani na ndenge mabe ata yoko modele na bongo viole viole bato ndeni. Natikaki mwasi na nga moko awa na nini, awa na tinela. Aza no ndenge explike no. Yesu Masiya. Mama. Okokisa yango te. Bauti oviole fima baviole ye basali fi wana basali fi batomboli bakende hôpital aza mokie boye wate clair boye aoganga cuke cuke toyebi mpe cuke otesana yoni cuke ombali mabe po batika motu bongo place bongo tiki ozo livre ye. Bamemi yo na hôpital ya biomédical ya terminisi. Tiki mpe na tine. Luka mbongo yaya to ya sikosa ndeni basali mabe mpenza nayebisa baviole baviole makasi po masusu ya wiki kade na osala boye akomi rouge ba rouge ba ba rouge ba rouge basalele nga mabe balongoli ekutu nini te suki tima tonje baceka na terminisi Biomedical na terminisi. Mama na nga minata ye makema moi mpe boye ya butu boye ezalaka tokei. Allô Ouais, bonjour. C'est Papa Armand. Ouais, de la part de Soulia. Ouais, je suis son ami. Oui, on vient de violer Soulia ouais. Dans un tunnel comme ça, bon. Il me tapé un numéro, on a bien rapport aux na, na, na biomédical à terminer. C'est ce qu'on a si mais hôpital wana nazo benga po nayebisa yo. Non, elle va bien, elle va bien. Sauf que elle était agressée par des gangs, des gangsters. Ouais, papa. Salongo. Ouais, Salongo, arrêt conteneur. Ouais, l'avenue BJ. Nakuti aza ne mwa bien akotambola na ye toya lobi na heure ni papa na midi hein? Merci, merci beaucoup, merci beaucoup papa Armand. Non, moi je suis son ami. Merci. O masanga makasi oyo akende bana ewuti mpena manaka eye bakile na ngai lelo bakoyoka mpena ya solo te mama epela alingaka biso agenete. Bongo mama ata yo moko kito bana te ozwi nde bongo vandeli ngai bonjour mama. Te lokwa pema eza likolo yango na préféré nafana na eloko ya se. Likolo pema no eza likolo makasi. Meka mwa gene oza ya makasi mama oyo pene eza ya kamunya meka nani meka te oyoka mpo nazokenda koteka yo pema likolo ekovanela ngai meka ko pardon meka. Mama tofanda no awa presque temps ebele omona nga te esika oyo na ye kobetela ata porte oyo mpo na bouchon. Mama ngai nde soki agene na yo soki nazoteka agene nalingaka bakile na ngai bazaka. Problème na ngai eza nango mokuse natika yo mpe temps na yo oke koteka koteka agene na yo. Problème na ngai eza boye naye korécupere mbongo na ngai ya garantie mpo nabima na ndako parce que lopango oyo nasepeli nango lisu ata moke te. Oui, parce que makambo ezoleka na awa avec koma mosika. C'est vrai. Préféré tobima nga na mobali na ngai. Bolingi bobima na bino yo sikoyo oye kozwa mbongo na garantie toi tu m'as remis la garantie. Mais mobali na nga mutapesa yo. Oza na signature wana? Oui, yanga mpe ezali. Yo ozalaki na signature. Ezali. Ezalaki mobali na ezalaki ya témoignage. Ezalaki signature ya témoignage eza ya yo. Et puis mbongo na biso ya garantie wana yota pa grand frère na nga Johnny Ikonda. Erika Business, la main de l'éternel. Na Suisse. Yoka nani. Mama, naza na nayebi nzela ya Suisse te. Johnny Ikonda wana nasenga ye mbongo te. Mpo nalongba nake na Suisse. Soki apesaka yo mbongo mpo boza famille. Ngai na Johnny Ikonda. Yo oyaki locataire. Récupérer yango. Mama, soki oye mpo omake ngai lokola nazokenda koteka, yo opesaki ngai mbongo garantie te. Kenda kobenga mobali na yo moto avanaka tozaka na ye papier. Nalobi nalingi te, nayebi mpe ye te, nayebi ye te, nalingi te, nalingi te. Mama ye, yo locataire moto so mal à l'aise na lupango. Hein? Oh. Azobenga ntine lokola kamaladi na ye. Nini yango eza nini? Oyo kalaka ni yako senga yako senga ibonga galati. Mama na nga, mama na nga botanga na mwa liboso na ye. Ezaka mpe nini yango? Dayo locataire yoko make mama na biso te. Oboni boye ko juste makada ya mama na yo. Omoni koganga bozoloba soki moye te bima na yo yango nayebi, mais mama nde sikoyo alingi ozongisa mbongo. Shada azongisela ye mbongo. Mais basinya contrat na biso te, madame. Contrat de bail, on a pas fait avec toi, donc on s'appelle les toi oyo demande mbongo oyoka. Nalobi yoka nano mwasi yango mpe soki totali ye bien, azala mapeka lokola moto azobina. Ebolete, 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 ebolete. Nayebi te, Sharufa, yo moto obanda lopango yango. Yango lopango yango ezalaka modele ya boye mpo oyo etikali koleka awa na absence na yo eza très grave. Okokuta bitumba awa lelo ya kosakana te soki nazalaki na maîtrise te. D'abord nano ebandaka ndenge jour mosusu Batiste atelemi wana na ntongo, azobroseka esika tobrosaka na libulu wana. Bana ya mama Epela banda babandaki batulu allonge moko ezalaka wana kutu ebebe nokela bambula. Donc nayebi kutu te eta nango soki eza na eta nini. Donc banda bayaki oyo wana mosusu tida ye atomboli allonge oyo nana abwaki ka biloko mikuse awa na nsima. Batista kaka mosusu wana, Blandine alandi ndenge moko, mosusu wana Shada alandi ndenge moko, na yaya na bango ya mokolo alandi ndenge moko. Bango nyonso 4 mpo na longe moko kaka na position moko boye liboso ya Batista. Ekokaki mpe wana te, wana mosusu Shada alandi Batista, ayosenga Batista moko kaka wana esika Batista azalaki kobrose. Bango nyonso baye bazingi ye. Shada nde azwi courage, asengi mbongo. Batista abimisi mbongo apesi. Nga na omona bango makasiaki na omona te, natombokaka mabe, ebendi su koswana awa na ndenge osalaka te. Ye solo yango omoni ngai nadesidaki nazwa mbongo na nga ya garantie. Omoni yango, nalingi oyeba yango mpo bino bokota awa kala. Omoni mosusu omona ndenge nini ngai naye kaka sika koswana na bango. Nazotuna, osupportaka bango ndenge nini, yo na papa Modero? Namona papa Modero ya bato alobaka te. Bosukaka wapi na bato ya modele ya bongo? Nga nawumelaka ndenge olobi. En tout cas nakipaka bango te. Et puis nabimaka na nga ntongo lokola nakendaka na mosala, nazongi na nga kaka na pokwa. Ozomona oyo elekanaka na nsima, ntuka nayebi te. Mwa mon problème eza kaka ke naza na confiance ya mobali na nga, nayebi ke likambo mabe eza te. Omoni ma Suzi, lelo oyo babayer bakomi komona biso balocataire lokola baesclave na bango. Yango sikoyo mpo oevite baproblème, nayebi te, eza mpe ndako na yo, okoki kotika ndako na yo vide te, mais okanga kaka matoi. Soki olongwa awa, oui, c'est vrai, bandako eza nango ebele, bamapango eza nango ebele, mais talaka na mikolo oyo ndenge ezali. Mama oya pusa mobali na yo mpasi ya pamba, bambongo ezomonana te. Yo oza sûr ke bawana mpe nde baza bakozongisa yo mbongo ya garantie? Baza na eloko te nde baza wana. Baosenga yo okonsome garantie na yo ti na suka mpo obima. Ozomona baza na bango lelo te, makelelo baotyana ya pamba. Na préféré kaka ndenge outi oloba awa, bakolo lupango bakomomona balocataire pamba. Yo nga naofutela na ndako no, ozoya kopesa mibeko na ndako na nga. Eza na sens te. Ezalaka, ezalaka. En tout cas ngai, mpo na ngai, nazo récupérer kaka garantie, nakende. Bakoluka, baluka moto akota, bapesa nga garantie, parce que bapare na biso mpe Théophile Motei na mwasi na Etiti Mosungu balingi lisusu te. Omoni, baza bapare na biso, toza obligé totosa bango mpo bango na Londres kuna baka couple moko exemplaire. Donc naza désolé. Omoni baa basi so basi bakolikoli boye, bango nyonso bazaka esika moko, baza étouffé. Yokanisi oyo eza molimo ya freinage, blocage. Kolanda bango te, mama. Kaka na studio wana bofandaka bino nyonso katre bambinga basi ndenge wana na mama na bino atekaka soki ya gene soki ndenge ale botyaka balocataire ya bato baye na mibali na bango mama ozomona teke eza milimo mabe etali bango baluka baluka osa makambo na yo mama aza na kimia na ndako na yo naye koavertir yo kaka ke ngai nazoloba epuis lokola okota liboso nde na ngai natuna nayeba soki bovivaka na bango kaka boye mais eza mawa mingi. Bonjour bébé. Ça va chérie? Voilà, on va contacter le roi. Chérie. Oui bébé. Nalobi eh. Oza ndenge otambola na nzela bomoni ata suli ya te. Namoni suli ya te mama. Mais petit na nga bogi. Abi akutana na ye na gonzi. Nayebisi bogi comme ça aye ata na ye akanga ye mais non. Abi alandi ka nsima nsima ti. Bongo ye bogi yango amoni akangaki ye te mpo anini abenga biso. Kasi likambo nayebisi yango wana. Ye bogi yango nazo teste donc abandi. Mais fallait abenga biso soki ebiki oza na mosala ebiki nga naza na ndako. Ah, amonaki ye na nzela nini? Ayebisi nga na gonzi kuna et puis azosangaki oh non obenganaki ye. Bien sûr nabenganaki ye. Abandi ya susu. Mais asali bongo mpo na nini? Ye ayebi ke ntongo midi pokwa tozoluka sulia tozolala te mpo na ye. Amoni ye mpenza atiki ye. Ah, oyebi ke petit wana na ou bien so nalandeli bien ou bien suli afinaki mbongo ayebisa pla aloba te place ye azali azolia lipa mbongo suli akopesa euta abe azolia lipa na nzela bon nayebi te ye bokisa yango aza na wapi? Ayaki awa nde nauti mosala nayebi te. Chéri, yana na servi ye biloko ebonaki epa bango nakenda oluka ye aexplike nga kote oyo amonaki nakenda obaluka baluka wana. Oyebi ke bobi petit wana. Ye azala nde lokuta omona kode yango ezanga chiffre moko. Nelly la capricieuse. Oyo azala camarade moti. Kasi ya babi mazolo omoni nango azela pasteur semaka atindela ye ngai ni message atindela ngai message. Kama na oh, alingi kopiblie bafoto na Facebook. Mita ah, Mita alobi orépondre te na Facebook. Ah, tikolo mobo Mita nga nango kutumona. Donc, euh, c'est bon. On va voir comment faire. Papa ya Soulia ayedanga mingi na vie. Hein? Donc, nga nakotika mwana na ye boye te. Kombo na ye ezalaka Robert Pungolo Fwala, champion Nzuba. Il a vécu à Lyon. Hein? Bango baza kozala na babosu boye. Malembe. Mais au moins azalaki un bon monsieur. Sauf que Bosu Bolenge ye azalaki moto oyo apartageaka te, akabaka te. Ah, mais alingi kaka basalelaka ye. Yango euh, mon, mon petit Benjamin, biso toyambi yo à bras ouverts. Maboko polele. Donc quand il y a un problème, oui. Non, non. Je nazali kosala maboko. Donc euh, euh, Diva Diva Papa. Dans la vie, il faut koyeba koyeba ndenge nini bafandaka na bato. Bapaya bayaki banda kala na ata. Ouais, ouais, océan. Océan. Viens, viens. Elle s'est saoulée, hein. Oyo nayebisaki bino l'autre fois. Bonjour. Ye azali fiancé na ye, il s'appelle Benjamin, c'est ça? Benjamin Tchukele Mboto. Ah. ah, ok. Elle, c'est ma fille aînée, c'est même Diva Pika. Enchanté. Merci. Oyo, le chouchou, c'est Océan. Océan. Donc, pour beau-frère na bino, oyo, grande sœur na bino. C'est votre sœur. Papa. Oui. Bon, ozolia bopoye. Etali yo. C'est comme mama liaka de maboko. Tala, bazo présenter yo esili ti. Aza ndeko na bino ba présenter bino sulia. C'est votre sœur. Mama olia na etali yo te, yo mpe olia na de maboko ti. Osimbi koto, osimbi koto, c'est tout. La façon azolela. C'est pas vos oignons, ok? Ok, merci. Ok, allez, bolongwa. Eh, papa, tena tosala mpe déplacement moke na océan aotikanga juste na coin nakutana na camarade wana collègue na yo namoni banda ozwi okomi na amitié na Nono Love Badiams hein? Elle a un enfant hein? Sa fille s'appelle Nofraël et elle n'a pas ton âge hein? Ye aza mwana na poto, afandaka na poto, elle est venue en vacances. Mais papa na nga aza na mbongo, pourquoi pas nasala connaissance na bango? Mama nanga aza kaka une amie, malgré toza mokolo na nga, mais tosali kaka connaissance. Kende na likolo ya bureau wana, zwa enveloppe moko ya monene eza ya Papa na mbongo mo nde ozogate bana. Non, non, c'est wana eza yo, yo ozo éduquer bana. Atali koma papa bien mama. Papa na biso aza na mbongo. Aprécise bien papa na ngai. Moi, j'ai pas l'argent, moi, j'ai seulement des moyens. C'est bon, ok, c'est bon. So mosusu eza mosusu eza na ndako na bakisi. Bon, voilà, Soulia. Oyo ezali certificat de logeur, livret de logeur, mikanda nyonso tout ya lopango. Ok? Napesi bino yango bofanda, c'est un cadeau. Lopango oyo ezali sur Mamri Coco numéro 17, ok, dans la commune de Lemba. Ça va? Vraiment bozwa bofanda bosala foyer na bino. Attends, attends, attends. Ezela malembe. Quoi? Qu'est-ce qu'il y a? Yaza maboko mafuta. Malembe. Longolaka basani yango. C'est ça. Et puis pour toi Benjamin, j'ai déjà appelé un ami, Yangsis Ochudi, azali représentant ya ba jeans. Hein, ya jean ataka Loïs. Donc vraiment il t'a engagé comme chef de service commercial. Donc déjà demain, il faut aller en costume, tenue de ville, cravate, hein, pour que... D'accord. Océan mpe baza taille moko te. Ouais, mais oza taille moko te. Bon, il n'y a pas de problème. Okokopesa, opesa soli ya 1200 $, amema. Merci papa, merci, merci beaucoup. Oh, dis, c'est quoi, c'est quoi ça? Non, merci papa. Hein? Papa, merci vraiment. Lève-toi. Merci maman, merci. Ndenge nazozwa soli ya ndenge nazozwa yo. Ok? Merci. Non, non, ça va. Ça va, chérie. Non, Soulia, je ne le fais pas vraiment pour nous. Naosala yango par rapport ya oyo papa na asala mpo na ngai. Ok? Donc, asa pambola. Asa pambola. Ezala na moi, ezala na butu, c'est un problème, vous m'appelez, ok? Vous m'appelez, nakoyeba nini nakosala. Oyo eleki, oyo eleki ebele papa. Non, lève-toi, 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 lève-toi. Ah, vraiment, vraiment. Lève-toi. Moi aussi, je manque même de mots. Non, il n'y a pas de problème. Merci. Tu sais, il y a ton patron, Yangsis Ochudi, c'est un ami. Vraiment un ami d'enfance. Hein? Donc, ça l'ira bien, il va gérer. Tu as dit, tu as fait l'économie, c'est ça? Oui. Ok. Donc, vous êtes chef de service commercial, demain. Oui. Donc, on a facilité, il y a voyager, tout ça. Dans cette maison, Boufanda, c'est votre maison, ok? Et puis, euh, Soulia, je. Donc, eh, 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 molongi mo makasi. Tu me tues, hein? Tu me tues vraiment, toi. Hmm? Siko. Otata nini? Non, na à l'aise. Naza à l'aise. Donc, ndenge akiboya sikoyo te. Ah! Wana mwasi ya ndako ebo esengeli na mwasi te. Non, yo ah, soki obomina. Yo na kraka yo. Nabengaka mopepa libanda. Eh? Ah, Nzambe nakufi tibe, tu me tues. Eh. Oyebi osisi na maye. Na perdre. Oyebi ke nasala choix mabe. Sozi pemba ya pamba. Tendresse eza te. Tara ndenge ofandi nga boye nasi nakufi naolenga. Nakoka te. Non. Ah, oyebi ke yo olekaka bango nyonso yo olekaka bango nyonso. Ah, mon Dieu. Ah, ah, mon Dieu. Tokutana chambre. Ah. Moniti na nivo papa mpo nini nasali nini nasali nini Batiste te Fala sorcier. Nasenga roche ya kutena. Aza sorcier. Na kati ya ndako. Nakomprendre te souci ya nakozela tosalelanga dessin ekoki elakisi ke olingi nga su te donc ye akoki na ye koya koremplaça yango bamaka nga respect tout le temps naleka boye bacheton mama na bango bacheton nayebi te so nasali mobali azalaka na complicité na mwasi na ye mobali azalaka na bomoko na mwasi na ye yo moko oyebi bango nde baza kilikili lokola bana nioka ozoke komistika respect nini baopianga valeur nini baopesanga nasengi mama bango baka garanti mama ya bango alingi te nzoka nde mpo yo okoma bokilo ne nazotika o Soki nakufa Suzy pardon. Tikanga. Suzy avutenga limbisanga, limbisanga vraiment. Suzy pardon bébé na nga. Yalanga Mireille Ngwama azalaki ne na raison. Mireille Ngwama azalaki na Mireille Ngwama raison. alobaka tika Batista Suzy yaka lopoto Batista apesaka loposone valeur te. Donc bato bakabolanga ye Mireille Ngwama, ya Mireille ti afanda kuna na poto abengaka mpo akabolanga yango mpe songo na poto. Quelle raison ngapesa raison? Kasi tata na raison ne kotala Bijou Ngwama. Bijou Ngwama ta aposo lokola yo mais ta valeur apesa. Ah, donc sikoyo- Mais yo oza na poso ya valeur mais makambo osaka ya moins cher. Sikoyo zela eloko nini ya mabe moninga ya sene, somoi ya sene. Somoi ya sene. Na biso ozonga boye Suzy, s'il te plaît. S'il te plaît. Mwasi na mobali bolingo ezala harmonie. Nandimi ke nasali mabe. Nasenga pardon. Et puis eza nga te, eza moto amfute nga koamfute ngai. Hein? Blo. Mosusu fona ntango spirituellement. Nafandi na awa na divan na comprendre eling. Chérie, na mbeto. Nakende batista. Ah, place wana bokosa nyonso na position nini? Tosali eloko nini? Yomona eloko nini? Nango. Abina tokanga photo, tokanga photo. Metapinga makopine. Metapinga makopine ozali na raison susi. Susi ekowela kobala te. Sikoyo meta moto azotinda oyo ya ngai. Donc meta moto yanga ndaba. Sikoyo apinga love na ngai. Ah, meta. Meta. Mais toseki ezopinga nanga. Soki toseka ngo. Tikanga, tikanga. Nabonganga bozo. Naboyi. Ozonga te. Donc tosanga te. Donc tosanga te. Donc yo tosanga te. Soso oke botinga sikoyo. Mwa mwasi akoti akoti na ndako. Yo osepela acte. Tala ba tentation ebandi déjà mo tente ngai. Envoûté nga mpo akwesa ngai. Mais reste j'étais prudent. Nazali prudent. So naki ya kolemba bango mona buso mosusu na mosusu tosalaki awa. Suzy, au nom de l'amour, s'il te plaît bébé, nafukami. Soki vraiment olinga nga solo, ozongisa biloko na ofuna shege, namikitisi. Nalembi, naboyi. Nakende te. Suzy, tata nsima ko Suzy. Suzy, s'il te plaît chérie, bébé. Kani makila na ngai etangi, nakokende na zawa. Suzy. Mana soki na okende na zawa. Suzy, Suzy, za za za. So bibi kuna bakomela so pamba chérie na ngai. Chérie na ngai. Suzy. Eh, bodedemage ngai kani makila yange ebimi ah, bokosi Suzy, pardon. Bokosi. Suzy. Eh, makila yange etanga. Bolosa boye. Eh. Okotika nga boye. Mama nazoki. Nazoki bazokisi ngai. Bazoki na ndenge nini? Eh, kani makila yange etangi. Bokosi. Nani akozokisa yo? Mpona nini? Diable atie. Nini yango? Kani bazokisi ngai. Mama bazokisela likambo nini? Ye bazokisa yo. Mama bazala mbeli, nde bazala mbeli. Nani akozokisa? Akutaka na bato tofandi. Ok, oleka te. Oleka te. Madame, oleka te. Tu restes là. Ya tika ekende ngai azwi Batista. Azokisi ngai. Aleka te. Azokisi ngai esika akende. Aleka te. Batista, sala makasi susu akende bakosali mabe. Soki akende. Suzy, soki okei, soki osali nde mosusu. Soki okei, soki Olobaki trop mpo na libala na yo. Mama ngai nazwi ye. Makila yango etangi mama. Azala na za voilà. Vas-y. Mama. Mama. Nazolakisa no mama biso Siko mama, siko mama. Mama na biso amona makila nde. C'est bon, toke dispensaire. Tozoke. Zela mama biso ayembe kasi te. Ex mwasi na ye moto azokisa. Le sang appelle le sang. Yaka zela zela. Mamuna amona. Totula. Nini yango? Zela nano natia yo kisi zela nano. Gene swaka te. Te gene papa koninga na ebele te. Mama, tozoke Zela nano dispensaire ya nini? Balobaki trop mpo na libala yango. Eh! Ah! Nzambe na. Eh! Pasi, chérie pasi. Aïe. Pasi, pasi, pasi. Oh! Papa, ozozokisela ngai mwana. Eh? Suzy. Yo défilé de mode. Défilé de mode. Mama. Kende, kende oh. Kende na yo pe. Wasi babondelaka kaka pe te. Maman, ah, maman. Bon, bino kende na bino nano, yo si déjà c'est bon, c'est bon. Qu'est-ce qu'il y a au fond de notre passé? Papa. Maman yaka maman. Nazo comprendre te. Te, yo ke sano na tide. Tide ya tide. Maman. Charles, Mais tide, libala boye. Ça dans Na sikoyo mama mona Eh. kasi bokenda wawa te yaya bokenda wawa bango batika basi wana bino Songa bokota na kena nani kasi? Eh? Songa na kena nani? yo zela nano nakosala yo recherche sasa lome zela bandeko na bango bakoya sada e sada ake kosomba nguba na kwe. Sada e! Sibe bazo e! Ozawa! Ozawa! Sada ye na bilamba na nga wesha nango. Te bongo nalobi okotaka mbama bokoti boye bobima nano mpe boye te bakotaka boye te apesa ata mwa vase bongo kokona kaka ndenge bwana mwa vase eyo Shada. Sibe. Mulunge. Taka nano sibe. Mwana mongala azalaka lokola mama na ye. Mwasi ya mongala aza lokola likemba alingi batuta lelo batuta lobi batuta te akolema basangisi akomi sibe mama zela nano malembe fo bapesa mwa moke kokenda na yo ofele bongo makili etangi yo makili ebele yango wana nayebisi yo mwasi wana abotaka te yo ndenge okoti boye etute ekota kosala baze te ezala lwalwa ekoti mbala moko na kati. Oyebi te ke Tide aza deja na zemi. Yebi te. Shibe. Shibe. Yo okomi na zemi. Aolongola nango okolongola yango. Te alongola te. Naza na kuta kokolakisa maboko. Te alongola. Mama faut ayeba. Oyebi ke oza pasi ya mama. Mama na osepela te mama ozo nga. Je suis déjà chez moi. Bien logé, standing kitoko. Ben oui, nasulia kaka bongo nakozala na. Sulia. Oui, chérie. Viens. Viens, Jonathan aza posa na. Ouais, c'est bon. Yeyo. Ana posa na na sisi sola na Louison kotola matoi mikolo ezoswa. Ba pe nde ba pe. Allo Jonathan. Boni. Eh, ngaka yo olinga nazala jamais changeaka ngai biso bato yawa mosapi na linzaka yango kutu luisan kotola eh, na afrique du sud aotunaka boni bofa yanga abi pepele ya mbeto abi nayebise marlon moleni azolela abwakele mwa quelque chose nga biyo moto oza kuna o oh, esani kuna boss beau-frère boss eh, nasepeli makasi yeah. aloba nasola mwasi nanga pardon pardon eh. Eh, tia biso à l'aise tolembi yo jonathan tolembi obia nandima te biso batoveva boye tokala bamilunge okomi na split awa na otomboleli wa lokolo mopepe ola bla esepelisa esepelisa elembi e masolo wana efe ya musike natya na musike okombo esepelisa chérie bapesaka kombo se toleki esepelisa nzoka yo na mwasi mibale babiso baba mwasi na yo ataka robe ya filet nzambe asala na ndenge ne nzambe yango moi dimanche faut tokende prière epai ya père konde israel sacerdoce dime na ngai ezanga te wana kutu tetetetete en tout cas nzambe fo alia ya biso mosali na ye alia yango vraiment chéri c'est que moi je vais te dire que na odecevoir yo te oyebi à travers na yo nde nga nakomi oyo naza lelo maloba mayele na nga te mais à travers na yo parce que soki yo ozalaki na connaissance te to ya bato na yo wana ya papa armand nayebi te mayele na yango ebanda otambola kaka na nzela et je raisonne encore le jour oyo babengana okimaka epai na bino totambola na nzela yo kaka mayele kaka mayele moza na mbongo te bairene putu kutu baza na baswede bango kutu tala bango obanda opesa baexemple baninel chama bavanda kimia na mabala na bango mais oyo yanga nokasali biso obi bote nobimisi nandima te koyeba epuis kobima te lelo aya soki oyo ninga mona kotika angeki mosala te olingi obanda kasi kitoko ekomi nango oyo nzambe alekisi biso na banzela nini ya connaissance ya papa tokomi boye soki ozwi okobosana banzala nyonso elekaka yango na bosana c'est bien ndako eleki monene kasi tolingi zeye alongwa emosalise mabe yo nyoki epesa ngo nani sikoyo te boya ya nini na nini osala elingi zemi nalingi mpe nazwa mwa mosala naotika yanga mosimba azongisa boye kende wenze naokoka te Zemi eza na pantalon esepesa. Kezwa pantalon mpo eya. Eya. Bilobela doki. Yo bomanga ya yo. Eh olingi basali paska te. Oila blo. Olia nalamba blo ebele. Nasalaki makemba na mbisi. Babenga ngo zoba zoba biloko. Ngulu. Makima biso akauka ngulu. Naza esu nyama zamba mosaka. Ezela. Wana sikoyo yana fufu. Moni biloko wana nyonso. Orekipere bareta nzala ya lipa ya nguba. Epi okauka. Oyela ana. Yo monde. Bon, awa kaka. Okay. Oh. Soki nini? Nini? Eh? Nini tika nano? Nini? Bakangi Batista na Tide na kati ya ndako na ngai. Oh! Tide likolo ya Batista. Nasa moi makasi yo nde nauti kotambola tambola nauti olanda biloko na Karine Manesa atindelaki ngai na agence. Mama nakomi na kuna na agence yango nanu batambusi tambusi nga nasa moi oyo nakoma boye nabi ata napema mama oyo naye kokutana nango ifale ata nakanga na nga motema nazela na nga ata biloko na ngai na agence kende yo omona makambo boye natikali kotomboka na agence wana ndenge osakana te mpo nazonga na yo pema nayokuta na bavalise boye sikoyo sizi oke wapi? Okoka sute natikeli tide ndako natikeli ye batista eh, bakontinue vi na bango motema chaque fois nakoka sute yo omoni yango te omoni yango te eza yango na esika moko epuis batista azokanga nga batista azokanga nga kasi akangi yo mpo alingi yo te mama aboyi na ye omema ngambu Mwana mama Suzy, eza yango na place moko to okende okuta mobali moko aza na mapapa Angelo azangi mabe aza te bango nyonso wana eza domaine na bango yo vanda batela libala na yo tala yo relation ya yo na mobali na yo c'est vrai que malade ekoma mpasi na motema kaka mpo malade ekoma oyeba place ekowuta te mais meka koconseille mobali no otika ndako no mpo kee wapi Sharufa bacouple exemplaire ezali Tala, omoni- tala théophile motei nabetaka se te motema tati mosungu tala ti lelo bango nde bapara na biso bapare na Nga nazoyebi biso- biso kozala modèle lokola ye te lokola théophile motei te. oui bazomérite baparraine omoni baparraine ye bino pamba te ndenge mona fleur gabana na bbc hein? Bavanda kimia libala bango mobali ayaka kinshasa ye osala bamisala awa me jamais okoyoka ye na babétise vanda na yo kimia vanda no kimia akochange na ye kaka Sharufa ye moko kutu ameki komaîtrise nga na ndenge nyonso en tout cas oyebi ke baa basala mpe bakutana na bato te oyebi ke bakutana nano na bato te moni yanga nakoboma nde mutu mpo naosepelisa bango avanga ya longo ya lupango ngo naosepelisa bango me nake mpe pamba te makila nde mpe etangi etangi e osali bien oza mwasi ya solo e mibali e bakalingela bino batokisela bino basala yango ya bouillon Yo na nde olinga spaghetti. Ya damage mais eza facile hein. Oza ata mosusu nauti babulu nanga babikama batambola ntango osala yango nono yomeli te na dame kua nde abima heure moko ale te tana ozonga fois kutu elongo eza prête. Eh Seigneur. Oh. Mosala kitoko bebe. Nasali nde olinga. Boni camarade. Boni camarade naza États-Unis osolisaka na ye te. Jolie Kosi. Non. Sylvie mosusu. Jolie Kosi Mbombo. Ah, Jolie. Aza na Amérique. Aza bien. Ye pa alinga kobenga te kaka nga fo nabenga. Bon ba mosika. Ah. Ye aza kuna aza mbongo ebele mais ye alingaka kaka nga nabenga. Oh. Chérie. Lias. Appétit kimi nga. Oh. Nga nasaleli yo biloko olinga kolia te? Non, na misato olia misato, suli aza te. Nakanisi esisi na appétit. Ma chérie, suli ya omona. Ah. Mais fallait olia. Eh papa. Suli aza wapi? Chéri aomonana. Donc yo lia faut ke mosala oza makambo ebele efosala ntango ozolia te bongo te ozopesa nga mpe mpasi. Nga mpe naza na mpasi ya sule. Oyebi ke banda sule abima na ndako nga mpe nazala na kimia te. Mais yango te epekisa biso tolia mpo tozwa mpe courage ya koluka soli yango papa fo tokotisa eloko na estomac. Non, naza na nzala mais na appétit nde. Mais il faut lia. Faut lia otie eloko na monoko bongo toluka moye tobima toke koluka soli. Soli aza. Nayebi ke soli ya omonaka ne chéri. Hein? Bébé, lia. So nasali spaghetti oyo eza mpo na yo. Chéri, lia ata oyo ya suka. Non, merci, merci. Non, meka ata oyo bébé. Hein? Nazoya kasi nalonga bilo na mesa. Agene oyo vraiment nde eza boye. Papa oyo agene mino. Kasi wana oyesa ba master te ba makasi te agene yango. Eh papa, natekaka biloko ya pirate te. Ngai natekaka non pirate. Oyaki mo matama, tala agene omeli ndenge matama ekoti. Soki tolandeli yango bien mare abakisi yango mai lobi tomeli yango patrice ezalaki oyebi agene oyo tomelaki epai ya ba Jérémie Luyeye ya bango ezalaki mai mai mais oyo sentime na ye ya mama ya pepela kamuna. Nalobi mobali mbinga. Mama pepela. Tala nga likolo ya gene oyo bayebi nga wa salongo mobimba ti roko ngaba oke boyi matete obimi kingabwa omoni bambaso babwakela ngai mpo natekaka bagene ya ma ozie moto atekaka mai mai soki oke eh, ngai natekaka gene ya kitoko omoni naza fiere natikeli bino bijo ntango nazoservir naservaka gene na ngai tala nano ngai moko ndenge nazali lolenge na ngai lolenge ya gene botala ngai moto nazoloba na bino tendresse boni bozoningana ye mwana na ngai liboso ye nabota ye na césarienne. Omoni ntango tozalaka nano bagene tozokɔta botel na flamingo nde tata ya bango alobi te loko oboteli ngai mwana mpo ozwi zemi. Tabakomela mpo na nga te. Bomela eza no soki ndeni. Oyo ye aza le premier bana na ngai bazwanga mo ndenge yazwanga oyo asuka nde moindo tout. Siko mbe nga siko nalela oyo katikati wana oyo katikati. Olelo ya katikati. Bino nde mabe na bino bozalaka na eloko te boyaka kaka mare. Soki bosolaka na ngai te ngai naza na ngai mai kulu. Me nga simbisaka biloko ata telefone osimbisa. Te napesa yo telefone na moto. Échange de fanion. Te mais ndenge bongo te. Ni sexo. Obiti na yaka vraiment nakufa ko mabe. Eh. Ana combien? Kasi yo pesa tarif na oti. Ana 100. Pardon? 100. 100 nini? 100 dollars. Ah, wana pour ville te. Yo pesa nga pour ville boye. Ibona mo sa ville. Ibona mo sa cité. Yo osala yango ka awa wana pour ville. Yo na combien kasi? Ah, yo beta ta prix ya super lemba te. Na na 2000. Eh, bozo boye ko. Bakisa ta 1000 francs likolo. Eh! 1000 fois 1000 fois c'est 3000. Ah, zwaka 2500 na umela pe te. Nga mona nini na ngai? Ngai na umela. Nga mona za nani na préservatif na ngai. Nga pe natambola na na poche te. Lakisa yo. Tozo eza pirate. Eh, yango epasukaka te. Et puis shosho. Eh, nga na kamwa. Na toilette eh. Premier na toilette na biso kuna na WC. 2500. Sikoyo. Ta c'est à 2530 et 300 c'est 300. C'est à 2800. Eh. Problème te. Masa na ngai baza na posa moto moko so idéologie eza Shada kana prix wana mpe na bidemi musa nayebisaki obia shada aza yanga obenga esu Shada Tide nabenga Tide te Shada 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 2800 kaka. Tonto vai na nzela te. O papa ya bino. Tozosaka mpona marché. Dabiyo Dabiyo même prix kaka 2800. 2800 poki nanga likolo eh. Boni koso oyo tovandi na boni zoba. Ba super ezala ngo ba 1500. Kasi kende kuna kasi na kesu. Toki kasi bon 2800. Na toilette condition. Hein? Na toilette na WC. Wana bongo olala te ozalaka otelema. Eh, mbete ezala kuna na WC balala boni boye ko. Soni ya likambo ya likambo ya prix te. Ah, nga na kamwaka. Eh. Shada, shada. Nga nga eteko ezala cher te, eteko moko 5000 francs. Shada. Nayebi so na oyebi so mobimba nanga mobimba nanga nde na boye. Na na 2500. Eh, boni boye ko napaka jango kutu ete komata ebongo a Shada tala yoka na yoka na yebisa yo. Dablu tika biso, tika biso. Nayebisi yo 100 cappuccino 20 000. Soki olingi cappuccino le bogar ezala te, wana opesanga 5 000. Naomona nde lokwa Candy Shop magasin ba bonbon. Oh, Aza na Shada. Allemagne na journaliste. Tunanga nini? Yoka na biso. Eh, Shada, wa vrai chéri na bakiselo 300 likolo esa 2800. Eh, Shada. Eh, tika makambo wana te, bakiselanga mbongo 2500 te. Naosimbisa Eh, baza ta mwa 300 ta mwa 500. Naosimbisa chombo. Ezokoma po ya deux personnes to po ya moto moko. Naobete biloko ya mwana ozobenda ngo okende ngo lokola oyebi. Naomona lokola mwana ida. Toyei kaka na kikoso nde kaka tobeta liboso atie nga na temps yozela ata blandine ta tide moko so ayeko kasi te nga natikali nsima nga nabendi mokila bango balobi nga lechec. Nga mpe na renye siko talaka Ya faut soir. Ya faut soir. Mais nakosoka te bagene na yo eza makasi tienga bacharge mona baposa mo ifo na dégage yango. Te faut ça popage. Mpo yo osa te nzoto no eza ya misala na bango te yo mpo popa po pope po pope. Mais bino botinda bato babeta basavon ya bino vraiment. Ah, yango signe nanga mpe mere. Mbasa mpe mbango bakoli boye ko ngai nanga bongo te bango bango kese boni boye bosekatani. Eh, oh, c'est inutile ça. Maman, moyen te mama. Eh, il faut se séparer moko akenda kuna moko atikala awa. Awa bino mibale ata yo moko. Eh? Kosala boye te. Oyo. Yo tu ondeka mosala oyo osala ngai te tuni boye ko banda bakosala ozowumela luka mwa moke. Se séparer. Moko mama azowumela umela na ye kuna mboka moke apesi nalinga nanga bongo. Mama bongo 2000. Oyo kwa discutaka. Soki eza moke zwa nanu. 2800 eza moke. Te bokenda nanu mais a discuter. Yaka mbangu ko. Mboto batekaka ye na prix moko to discuter. Kowumela te nayebi si yo boni boza mwa moto apesi nga ozala bino te lobaka kota kuna mbango. Mbangu toke bokongani deja malembe yo mpe boni boye komi makasi na ndeni na ndenge nini ozosali deja ekoki banda koti awa ekoki deja. Oh bombo 2800 kasi ko esili. Oh tendance. Ah yo salanga nga na nde na besoin yo sala. Yimba liboso sala makambo nga nasala ndeni na position na osala ndeni. Mais nakosala. Asa nokisa mbangu mbangu. Obima te, ekoyebana kasi. Ekoyebana, obima te kabini yango koma nini, elingi okoma nini yango? Eza vie na ngai. Eza vie na nga na mwasi na yo, nakolinga te yo osala mabe natika okende. Mabe nini asali? Songa akomela gene na moni ke distraction ana ndako eza te na keko distraire na gene. Mabe nanga eza. Yango nde bimaka okenda komela bagene. Oh, pichuna. Oni, oni. Mais vie eza ya ngai. Vie eza yo mobali na ngai. Bon, mobali na yo. Parce que mobali na yo, yoka, mobali na yo, mobali na za na 2000 francs na poche. Yebisa nga siko, natikelo 2000 francs wana, to na komela ngo tirbo. Okomela eloko te. Na place namelaka ba masanga. Oyo eza plus cher. Kena mela eloko moko boye eza nango moins cher mpo oluka moya kolia mabe nanga eza. Nini otikotaka ate? Nga na kotika te komela gene, komela gene sikoyo yango nde eyeli mpa na nga na tondi ko na lie na gene. Okabila okosana, bato tindela nga mbongo apa même 2 mois pamba. Pendant 2 mois, nazopesa kutu mbongo, mwasi napesa mbongo, obanda te bafaire ka gene bacamarade, bacamarade bapesa yo, bapesa yo, seka ngai. Pichuna, Seka ngai. kosilika te, komata te mpo vie eza yanga. Yoka nayebisa yo. Omwa makambo mosusu oza mwasi, faut loba ngo na kati ya ndako. Libanda sikoyo, oyo sikoyo olingo osala nini? Olingo olakisa kofiamela gene? Eleki, eleki yango nabimi ntina libanda. Ganga, ke libanda, ke libanda, ke libanda, ke libanda, so bato ke ngai namelaka gene. Mpo naza mobali ya liboso amelaka gene. Nabebi nini? Omona nabebi. Nalingana na bote o nga pisuna, nalingana na bote o kapi. Mikolo nde mpo mafuta esili, mikolo nde mpo mafuta esili oyo ya ngai, oyo ya ngai. Ekomi okosala solo mafuta opakula, ekomi siko okomi okango solo likolo ya gene na mafuta na moko. Okapi zonga mutu te. Nakomi oka soni na bato ba camarade na ngai na nzela. Okapi okoma boye poani. Na bando expliquer boni. Okapi na regreta moko ngai na tokutanaka. So nayebaka wana ba vie oyo ngai pitso na ngai nalinga yo te. Seko olingaka ngai te. Nalingaka yo. Yango olingaka ngai te. So nalingaka yo te. Yango wana opanza ngai sango wana na ndako na lupango oyo bayebake ngai amelaka gene. Ela se politesse. Yo ba se politesse ezalaka nini? Politesse nini? Politesse ezalaka Na nini? ndako lokola na oloba na chambre oyoki te tobimi na salon oyoki te tobimi libanda. Tobimi libanda lelo obima te. Obima te? Obima te. Obima te okapi. Tozonga na ndako. Tozonga ko, tozonga. Tozonga na ndako. Yo longola libanda na longola na kati ya ndako. Pona lasaki tokobima te ngai na yo. Toke sa komba kati na kati ya ndako. Ngai na yo. Lelo moto abima sa te. Ngai na yo. Eyebana yebana kaka na kati. Kite bokati. Omona ngai zoba ya yo. She, shege, chance eloko pamba. Eh, eh. Kao koko kokobo she. Bayo. Shege, chance eloko pamba. Eh, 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 nakabilo. Kao koko kokobo. Atimeli, otimbe. She, shege, chance eloko pamba. Mwasi wawa. Kao koko kokobo. Eh, shege. Chance eloko pamba. Yuyuyuyu bonyoma nguya uyu mama ji bonyoma mwana ya mongo yi mwana ya mongo yi mwana ya mongo yi mama kenda wa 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 lopango ya tata na yo mais yo nde mabe na yo okoti ebele. Tu fais beaucoup d'attrait, des sorties. Fais le partage proportionnel. Vraiment. Partager avec la famille. Gwamodo eza la guerrière. Awa, moto azobala aza te. Commerce, on est des commerçants. Na ndeni yo to okenda pa batiste nga na kota. Boni boye kona yaya. Omoni ndenge naza boye nga nakwei masanga kokabwana nano te apesaka nive. Mama apesanga mboto na bata kwisi tolambi te. Napesa ata mama ota abotanga fulanga. Te moto na moto na tulu na ye boni boni tika yaka na kosomba mini zipe. Moto auti kobila bonyoma ye moko yo peke nabila bonyoma na ndenge na ye moto na moto na tulwe na ye bonyoma. Tala nga ndenge nabota bino boye nayebi te nabota bana basi vous êtes mes richesses. Nga lelo nakokufa na cercueil moko te yo mobali nakomisa cercueil. Yo ndio obala te, nga obala na ngai te. Kaka mibali wana bozozwa bamakangu bamakangu te bakokoma bongo makangu bakendaka na ye cercueil cercueil c'est 4 cercueil otinga na moko misato bobomi mbongo wana bosomeli ngai la terre si la terre si la terre si la terre si la terre La nécropole, maman. Eh, si la terre si la terre. Natalelaka yo Yesu, nayebi okosaka te.